Papa, tu as le courant. Courage à Margot, sa fille, c'est elle qui m'a annoncé la mort du vieux Chaka. Donc voilà. Encore un one ezobima. Ah, viens nanga Chaka, nanga na otala vie mais valinga na mona était à Soka. Viens à Bisso Chaka Congo, Tika Gibiso, donc voilà, on est ici. Là, tout même encore, il faut que cinquantenaire. Normalement, on a noté la vie, à combien depuis mardi. Et puis on a parlé encore avant-hier. Donc tout ça, donc voilà. On a voulu créer base vidéo, on avait saliga à base, alors que c'était réel. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Bien, beauté, bonjour partout, ça dépend de l'heure. Vous avez beaucoup d'émissions, toujours na Congo Winner en télévision. Nous avons bien bomba bino kande toloba kaka. Sans y vivre été. En tout cas, mes condoléances à l'artiste Nyon sur la République démocratique du Congo. J'espère que Tobungi si mon copie à Baoba. En tout cas, vraiment, tous en deuil. Tobungi si mon copie à Baoba. Chaque Congo a tika kibiso donc maladie a bela qui vraiment a bela qui j'espère que na deuxième ou maladie ou ko bela ngana zala raté première pena o akotaka to kalboso hôpital ngana zala kanaye via azalaki mutu moko boye déjà peme abande ko souffrir na pema vie maladie wana ezui moi temps pour lelo to perdre ye. Parce que eloko nini sala nga passe. Eloko sala nga passe ezalaka que tozolingana na bilongi mena mitema to kolingana kate. Pourquoi je dis ça? Parce que chaque Congo soki lelo molimo na yekei atiki biso, cela veut dire que biso ne mutu tolingaki to perdre ndeko na biso, papa na biso chaque Congo. Parce que ça na mwana moka za kananjila za musicien lobby j'espère que to yambaye bomo na ndenge nini akoloba yende mutu penda azana version ya bien pona liwa ya papa botier. Pourquoi soki muninga na bino moko azana kamoko ya grave à côté hôpital ils ont senga lisungi ya ba artiste baya kati mais soki momoni mutatie mutu na se ba contribution e bandi awa kande na oloba boy ndenge chaque Congo akufi déjà ba groupe ya ba contribution déjà bandi ko salama déjà ba groupe ya ba contribution déjà komi ko salama. Mais pourquoi pas ba groupe oyo bino botaka kana ba contribution ya liwa ya moto? Pourquoi pas tant moto azalaka déjà na hôpital bo sala rapé ba groupe ya lisungi to kangisa mbongo to kende kotikela moto ana pe azwa traitement pour abika. Mais ceux qui artistes akufi au mona ba contribution bandi ba groupe tokati groupe songolo pakala boy bakati ba $20 kuna $50 tango que sili za bazu ba fleur ba kieko tike sili bangwana ba kieko vanda ba kieko mela yango te bolingo. Yangote, franchement, les Congolais tout changé. Tout changé. Awa bobengaka chaque Congo moyiba olia bambong, artiste à danger. Talana muta créé no artiste à danger, ye moko azalaki en danger, alelo atiki biso. Mais en réalité, chaque Congo atiki biso na passe, mais atiki biso pe na esengo. Vous savez pourquoi on a levé esengo? Et c'est mon lobby parce que
Chaka Congo a sauvé vie à artiste belé. Chaka Congo a aidé artiste belé. A aidé artiste belé. Tout le monde a mis sous pena talier pena boy accueilli mais na Chaka Congo on a courage à zalaka nango a le kalaba etandomike ok muta pesa e difronter azo le capo a lobel l'artiste à danger artiste songolo paralaza na likambo artiste songolo paralaza na likambo ezo senga lisungi nani basunga ete na nzela ya Chaka Congo. Mais lelo muto abande koloba bolamu mpona ba artiste asengi lisungi même to mona ki ndenge ni nazo remercier Fally Ipupa ke Fally Ipupa merci na ndenge o soutenir ye ti voice wana kende na banka kende kozwa boyeboy so akomi abenga ba pesa mbon le seul artiste oya sungi Chaka Congo oyo biso toyebi. Mais homme, si tu es bien concerné, mais pourquoi biso bolingona biso ezalaka na misu mais na mitema libanga to lingana ko congolais to ko perdre ba artiste boité quand même. Tomona ki awa yan limosa bela ki tomona ki mama Denis ndenga zwa ki ba transférer na Afrique du Sud pour ba traiter et loko nini pe zanga ki Chaka Congo azalaki na problème bo zwa pe bo transférer akine atako zwa traitement hier na ba pays étranger le lot temps to perdre après ba contribution que ya ba rosa na ngoni pour mutu moli moné de GK molimo ya Chaka Congo esekei après boya na ba témoignage tant boya na ba témoignage wana mutakolo ba mabe ya Chaka Congo azalati on se le dise mutakolo ba mabe ya Chaka Congo akozalate mutu nyonso ko témoigner kaka bolamu ya Chaka Congo na tout n'aura pas question. Tant que tu tant que tu as témoignage, pourquoi tu as un kolobabola mouya moto ma bé moto to lo baraté? C'est l'hypocrisie. To za ba hypocrite mo ya sakanate. Bino anat, bokomi ko préparer. Et ça na batu misu déjà bakomi ko somba bilamba ya noir ya sika. Et ça na batu muzu bazo créer déjà ba page na bango, ba groupe na bango pour na liwa ya Chaka Congo pour ba bénéficier na liwa ya mutu. Ba ji ya ba congolais déjà to yebi. Mais tant wa bela ki mutu te ya kene ko sunga Chaka Congo. Tozela ki bobenga rabiso. Bolo bata Congo Winner télévision boza wapi. Adida Lumumba miliki de la presse boza wapi. Boya ko pesa ba contribution na bino to okangsa mbongo to kende kotikela vie Chaka Congo na hôpital po baluka ba sombela ta quelque bakis. Bo bino nde boyeba ki hôpital place via zalaki. Biso to sala ba recherche to mona kiti. Bino nde boyeba ki. Mais pourquoi bo sala ki ngote? Après si ko Chaka Congo akufi ba groupe comme ko créer mais après ko créer ba groupe contribution bokati ba $25 na ndenge nini dans ce que bino bo bande ko sepela liwa ya vie Chaka Congo po bo salela ngo ba mbongo po to remarquer bino ce ka muta kufi bo créer ka ba groupe po bo salaka ba bénéfice na bino bo tika na ba mbongo na po bo tsaka na ba poche mbongo masumu. C'est pas normal. Congo to bando vivre petit soukapi. Toko banda ko vivre boye ti suka wapi. To suka ti suka wapi Congo oyo. Donc toujours benga to eba pesi réellement penda ce qui vient Chaka Congo
akufi na nini to mekanon kosola na moko ya ba président ya Apelco monsieur Junior Moewabo ye mutako oyeba soki vie Chaka Congo akufi na maladie nini kande tolobaka to yebana bon en fait numéro ils ont les caté tous à un peu na moi patience mokie parce que okomona lelo na ba etando ike moto na moto azobimisa maladie na ndenge ne moto na moto azobimisa maladie na ndenge na ye. C'est pas normal, c'est pas normal. Tobenga pe moko ya ba chroniqueuse moko yende à ko défendre par rapport au solo ya liwa ya vie Chaka Congo. Donc vraiment c'est un peu bizarre. Toyoka ndenge royamba. Allô? Vango, bonjour. Ouais, nalingi kaka oyebisa biso po naza na émission en direct. Na bengi po toyeba vie Chaka Congo akufi na maladie nini? Bon, le vieux Chaka Congo a bon maladie appelée la maladie pour ébélé. On est promis et crise cardiaque. Ah, crise cardiaque. Mais na monaka osalaka na émission moko boy wana azalaka déjà maladie to maladie wana erumeli na nzoto na ye. Na yele rumeli soko na ndi même interview na ya suka. On uta ko sala. Ane ko lobake ataki déjà maladie déjà. Maladie ya utanga moni ke sampirende aye hôpital. Donc pendant on va déjà maladie kati maladie déjà kolaki kati na ye. Vraiment. Sikoyo par rapport nde basaleli ba tomonaki vie yandi mose abelaki ba mekaki un peu ko transfert ye. Est-ce que ministre na biso pena yebaki maladie oyo papa na biso Chaka Congo akufeli parce que ye mutazalaki artiste à danger muta créer ngo lelo ba tebele ba bikaki na nzela na ye mais pourquoi ye maladie oya ye batu ba soutenir yete? Batu asura pour ba traitement, a joki ba traitement approprié sauf que mercredi au soir de l'autre traitement approprié pour nous. Puisque tu as proposé qu'il y a décidé autrement. Donc, ça n'est pas un traitement. En tout cas, c'est un traitement approprié. Sikoyo, nani alingaki ya memai na Afrique du Sud? Ministère à santé. Ministre. Akotaki makambo ngo po biso toyebi kaya ki parane ba makambo ngo te. En tout cas, nous avons artiste à danger, mon pas à danger. Voilà, crédit et Kati Nangobo comprendre tout ça direct dans le plateau. Merci quand même biso lo barande. Biso to yarande to lo bapo binonde. Boya rapé ko répondre. J'espère que bon moni ndenge ba défendre ba lobi que ministre alukaki asali nyoso pona Chaka Congo. Alukaki a memé en Afrique du Sud. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Parce que l'autre côté, M. Balobi, que ministre a salé l'autre côté. Ministre a salé l'autre côté, ministre a monanité, Chaka Congo y a artiste à danger, malade déjà, et où mène la katinaye, est-ce que y a moko viepé, on dirait avec moi négligence dans notre naïe moko. Pour l'année qui pena maladie, pena té dans notre naïe. Bovia zakine mafua yembo kazalaki maladie mais a préféré ko kende ko lebele la maladie ya mutu mususu. Tala bolingo ba congolais, tala bolingo oyo via zalaki nango na ba congolais. Oui, ngana lo bango ke nzambe mtapesa kape nzambe mtazwaka. Liwa ya vie soki nzambe mta permettre ye ka nzambe azwa lokumu parce que vie asali pe ibele na kati mboka oyo. Vie bato ebele lelo baza envie na grâce ya vie parce que toyebi ke nzambe mutabombaka mais nzambe pe ata sagesse pe intelligence na kati ya bato ata sagesse pe intelligence na kati ya bato yango bataka na kati ya vie bataka na kati ya vie via bande kolinga ba artiste banyoka mate okaka artiste moko problème pas akiko beta porte ka akiko beta porte pour artiste à danger donc faut ça la tout pour mutuana asa nini Abika. En tout cas, j'espère que le long n'a pas eu que le bébé l'été.
Ce qui réellement que le ministre Nabiso à l'année là qui penda maladie à chaque Congo, en tout cas bravo. Mais ce qui a l'année là qui maladie à chaque Congo, en tout cas dommage. Wana ils la passe. Voilà peut-être que senga na papa Fati Béton, mukwa tombolo, il faut que Luka mutunini oyo penda a ko remplacer ba ministre baza faible. Pour manaturo eza ba vantirte, au sali ba vantir ba tio mupanzi. Sali ba vantir ba tio mupanzi. En tout cas peuple congolais biso mono to lingana. Et que ça la biso bien. En tout cas paix à son âme, famille Mobimba, en tout cas mes condoléances nabino, na ba artiste nyonso, en tout cas to perdre ba obana biso to perdre mutu munene na kati ya Congo, mutu lokola vie chaka Congo, a keka kaboye a tiki biso, en tout cas ezo sala biso nyonso passe. Liwa moko ya brisque, crise cardiaque ezaka ventirte. Donc c'est que vie donc a umela ki déjà na ba maladie wana. Ah, ou mais là qui vraiment n'a pas maladie wana. Donc vieux Nzambe azona kimia opé mana kimia. Donc j'espère que Congo Winner beaucoup soit programme nyonso ba image ezali ndenge ba image ezali tozola kisabino nde na lo baboye ba image yangwana ndenge tozalaki na hôpital place via zalaki en tout cas ba boya ki penda tokota. Baboya ki tokota baboyi tozo ba image na ndenga kati pona respect à mort baboya ki penda donc on a ndenge ba tchaki na corbillard na ndenge kenda ki cinquantenaire en tout cas mtakota kité mtafilma kité to profiter ka tozo ba image wana ya libanda mais bientôt bokozo ba programme nyonso tokoza en direct na bino na to donc déjà lobby to kita déjà na famille to sola na famille to mekanan koyeba nini sengel ko sala te ba programme nyonso boko zongo na Congo Winner Télévision. Merci na bino pe bozuli bako ya kolanda émission na bino ezalaki moi analyse muke par rapport ka que pona liwa ya papa na biso chaka Congo ba obana biso o asali ebele penda ya banda ko kipete ya banda ko telemela ba musicien likamba mise komaki ya ye likambo ya ba comédien et komaki ya ye likambo ya ba journaliste et komaki ya ye donc ye alobaki déjà que artiste en danger donc ye pas na ye artiste à cause à la danger té donc si un problème maladie songolo pakala ba ya telemi liko ba ya telemi ba ya telemi donc soki tokozwa lisusu mutu lokola chaka Congo et qui ça la bien parce que chaka Congo a trali koyoka sonité yekuta bande ko ndima ba finga na bango ya liembongo azo lukambongo azo sala boy bomone na ba matangi belé ya ba artiste belé ye kam tatel marale devant ye mtakenda ko beta porte pour ministère songolo pakala et va charge ya artiste wana parce que artiste azamutu ya ko batela pour azo sale la nation mais ceux qui te tika ba artiste na biso ba kendaka kaka boy eza bien té donc to batela to lengela ba diamant na biso o nzamba pesi biso ba artiste na biso ba artiste musicien ba artiste peintre ba artiste comédien ba artiste donc tout ba artiste nyonso donc il faut vraiment to garder bango to bomba bango et ko sala biso bien congolais to zana na bolingo to lingana mutu to lingaka te pona intérêt to lingaka ba tout pona intérêt mais to lingana ndenge sengeli na Congo na biso o nzambe apesi biso bobo sanate soki tolongo na matanga toko solebele lelo pe bokozwa live kuna na matanga na famille bobo sanate lobeza dimanche to sola lobeza 8e finale ya Léopard na biso to simba na to zala toujours na maboko donc to linga mboka na biso ndeka to linga équipe nationale et polate ndenge pe to lingi ba artiste na biso ba kufate malgré ça to surveiller kaka fleuve ba bikuna surveiller fleuve ba Brazzaville to zara bino bolingo eza nango ya koswana te eza ya kobeba na te po ngape na zala ngambu kong ngambu awa RDC ngambu Brazzaville po ba grande sœur nanga baza kuna Ninel Okemba Priska Okemba boyebi déjà que bango mama za ya ngambu awa papa za ya kuna ya papa Dominique Okemba donc merci na bino pe ndenge bolandinga tozuli bakuto partager na bino analyse Adida Lumumba apesika ka information to lingana to tika ba groupe ya ko créer ka pona ko bénéficier ka ba mbongo na ba poche na bino
ya toro communication to bokangisi ba mbongo boke ko tika na famille na ye ezala teke ya boya ko kosa biso to somba cercueil to somba libulu to somba au fleur te bino bo ba membre ya famille na bango te bokangisa contribution boke no tika na famille. Donc to kangisa mbongo to kenda ko tika na ba famille po dia to timbeli ba jeune ko mosala matro bokomi ko uzwa ba mbongo bato bo créer ka muta kufi ka artiste kufi bo créer ka ba groupe bo lier ba mbongo oya chaque Congo atrel ko sala ba groupe te po lier ba mbongo ya ba musicien mais oya yepe vie akunda mamalam akunda manaoner po asali ebele na kati ya Congo to boy nungu oh boy to lingiti. En tout cas artiste à danger ngala bino to kutani prochain numéro. Bye. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.